biso nyonso eza justice awa ezali kombo justice oyo aza étranger soki moto asangani oyo masese ezobetama awa ngai na ndimi na ngai masese ezobetama awa deja kutu deja ndenge eza boye UDPS viva batime tozobangisa tozobangisa soki waza mpe kongolo tombola na bokokangama awa ndenge eza boye moto akobangisa moninga eza tokomi na état de droit soki yo ezi mbongo ya bamindele mpona koya kobuka place congolais ye meke tokosilana oyo kobetaka na crimogène oyo kobeta lisusu na nzoto ya mutu bisika na eza na ndelo balakisa bino mikanda na bango boye mpe na bango balakisa bino mikanda na bango mokolo place aza na mikanda na ye kobetaka na crimogène mpona 10 000 francs 5 000 francs te kobetaka na crimogène mpona 5 000 10 000 te tokomi na état de droit état de droit nde makambo awa oyo koya eya ndenge eza wana okokoka te oyo eza mboka bakongole kotikala bakongole oyo eza mboka bakongole ekotikala mboka ya bakongole UDPS viva mosala ya UDPS awa tozoloba boye teyokana CG teyokana UDPS viva bandeko ebele bayini pouvoir ya pati mpona boye bato ebele bayini pouvoir ya pati mpo bamesala koyiba eza boye te na pouvoir ya pati soko oyibi ekokangama tozoloba boye tokomi na état de droit UDPS eza machine ya politique pati beto ayelibisa état de droit soki oza na likambo na moninga soki oza na likambo na moninga pende na justice justice nde kokata makambo mpo awa tobai polise ya pati beto asoka eza boye te tobai polise ya pati beto asoka eza boye te oyo eza bapolisi ya fati beton biso moko bana ya fati beton biso moko bana ya Congo eza boye te oya ndenge eza boye soki corruption ezali bandeko na ngai eza mabe tozoloba boye biso nyonso toza bakongolais tokotikala bakongolais bato tozali na pouvoir ya fati eza mpona makambo ya desordre oyo tozomona biso na bino moto azotambola aza na permis de conduire te peser azokanga ye na nzela azokende kobenga ndeko na ye aza major aza colonel moto aza na lupangu na ye oza na mikanda ya lupangu te me ozoya mpo obotela lupangu ya motu eske eza normal yango wana nde bomoni mpona kimoyibi mpona corruption nde bomoni Vital Kamerhe afandi na prison ndenge eza boye biso awa toza mpona makambo ya pamba te biso toza wana mpona koconserve pouvoir ya pati beto ti mokolo ezikisa kozonga eza boye te conservation ya pouvoir ya pati beto tokolandela makambo ya mabe oyo tozomona soki tomoni mutu bakangi ye mutuka mutu wana azokumba mutuka aza na permis te bakangi ye ndeko na ye colonel aye po alibere ye eske eza normal soki omoni mutu aza na nyongo na yo omoni saki na yo epai ya mutu efo kende kofunda ye na justice eza boye te omoni mutu na lupangu na ye yo ozoya ezoloba te po eza soki nani pouvoir ya baintouchable abu oyo eza pouvoir ya peuple congolais mpona peuple congolais yango wana boyeli biso
biso na tribalisme na Congo. Biso po na tribalisme na Congo. Tribalisme yango euti wa. Mutu awuti na Senegal, mutu awuti na Zambie, mutu awuti na Cameroun. Ayeli biso tribalisme na Congo. Est-ce que vous avez makambo yango normal? Vous êtes suivre. Biso toza wana pona kobotola intérêt ya peuple congolais te. Biso toza wana pona kotelemela banguna ya pouvoir ya parti eza bote. Toza telemela munguna ya pouvoir ya parti. Toza awa pona kosala évangile ya UDPS. UDPS mosala na ye, UDPS alobaka boye. Ntango ngai nakozala na pouvoir tokomona baparti politike nyonso ekosala nini ekokufa. UDPS viva. UDPS alobaka boye ntango ngai UDPS nakozala na pouvoir likambo ya opposition abu eske ntango parti azotravaille azana opoza bato bango moko bokomi kokima kozala baopoza bango moko bokomi koloba o te ndenge toza boye tokomi barésistant na constitution ya biso résistance eza te tozoloba boye ndenge eza boye biso nyonso congolais bisika ozali ozala na kati ya mutuka ozala eza na lupango ozofutela esengeli osala mosala mpo na intere ya mboka na yo. Patrice Emery Lumumba alobaka boye ce n'est pas ma personnalité qui compte, ouais, je comptais et ça Congo. Congo eza ya mutu te, Congo eza ya Congolais nyonso. Eza boye tobotama bakongolais tokokufa kaka bako. Patrice Emery Lumumba bunda mpo na Congo. Lelo oyo eza na bato mosusu bakomi kobeneficie na mosala Patrice Emery Lumumba asala. Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba abunda mpo na Congo. Soki okoya awa na Congo oyo ya biso moko bakongolais, Congo ya Mongala, Congo ya Muswahili, Congo ya Muluba, Congo ya Mukongo, euti wa zonga na Senegal, zonga na Cameroun, zonga na Zambie. Président na biso eza mwana ya mboka oyo toyebi kombo ya papa na ye na mama na ye kombo etolela le parti de Israël maboko bato mutu bakotambola na sango na biso ya mabe bamoni bakola biso tozosala sécurité UDPS mosala na biso eza ya kobatela pouvoir na biso te mokolo bizikisa koso sopoto batela pouvoir na biso wana esengeli tolandela bamiziki oyo bazozwa corruption mpona corruption ozozwa corruption mpona konotra seke okesengi na kuluna te bisika ya kuluna eza na kanya makase UDPS viva soki ole corruption oza ndenge moko na kuluna oyo bapesaka lichete mpona akata ndeko na ye Congolais motu yoza Congolais bazopesa yo mission moko boye oyo monike eza na nzela te esengeli otelemela yango. Congo eza ya burkumetre te, Congo eza ya ngudule te, Congo eza peuple congolais. Moto aza konza Congo aza fatibe soki bapesi yo mission salaka mosala lokola ndenge esengeli. Kuluna bazokanga bango bazokende kanya makasi sepo na nini moto apesi kuluna lichete pakata ndeko na ye litoi kuluna azokende kanya makasi bayo policier bazopesa yo munduki bazopesa kaza crimogène popeta na nzoto ya ndeko na yo opeselanga kuluna soki eza Congolais te etali biso pouvoir ya baurwandais esila eza pouvoir eza pouvoir ya Fatibe. Eske na Congo awa apart Fatibe totali mutu mosusu ata Samaloko ata premier ministre Samaloko nde soki oye tokosolo na yo lokola Congolais eza bote
biso bateyaka biso mpona kotosa bakonzi ya mboka bato bazoyekele biso nde na mosika biso toza na Kongo awa mpona koloba makambo etali bakongole. Eske lelo soki babengi Général Kasongo soki babengi Général Kasongo Général Kanyama babengi ye bayebisi pesa biso bakongole obomaka na opération likosa kulumisa bango mais lelo oyo soki babengi Général Kasongo bayebisi ye bakuluna nyonso okangi bafazer nyonso okangi baza bato ya koleba baza na centre de formation na Kanyama kasese itapesi viva eske bandeko na biso na bakufi Général Kanyama nde moto aboma bakongole Général Kasongo nde moto abateli bakongole eza boye yango wana tozoloba boye tribalisme utuwa kolandela tribalisme te likambo tozolobela awa eza likambo ya lutte contre la corruption eza boye te lutte contre tribalisme toza bana Kongo tozala na bomoko soki omoni moto azwi nyongo na yo kende ofunda ye na leta eza boye te soki omoni moto azwi eloko na yo kende na leta leta nde aza na justice ya suka eza boye te yango wana tolobi bato nyonso bana na biso na distraction te basango balobaki boye bamonaki ndenge Denis Kadima akei kokorompre bato mpo bavote ye eske ti lelo apesa biso preuve wana yango wana tozoloba boye botika komema peuple congolais na distraction Kongo eza ya biso nyonso ekotikala kaka ya bako président ya mboka na biso président Joseph Kasavubu oyo asala mosala mpona Kongo na parti politique na ye ya Abako asala mosala na ta na ye eza bongo te toye kozwa président Joseph Mobutu asali mosala na parti politique na ye ya MPR toye kozwa Laurent Désiré Kabila asali mosala na parti politique na ye ya AFDEL toye kozwa Joseph Kabila asali mosala na PPRD oyo eza pouvoir ya Batibe péton aigle de peur et de mer ce sont frères congolais tombolo loboko kangaba yango wana tolobi boye oyo eza makambo ya peuple na pouvoir ya parti peut-être oboyiki moyibi eza boye te yo bapesi corruption oye mbongo ya bamindele toya okatela mondele parti ya lupango tanke mokolo lupango azali babiloko wana tozosanga pa ministre ya justice idopesi viva bazokanga moto ozokende na parke plenage oya te eske makambo wana eza normal esengeli ntango bozokanga motu esengeli plenya na ye azala eza boye te ozokangaka motu plenya aza te moto afandi na parke 3 jours moto akomi koyeba libere ya pesa mwa eloko moto akopesaka eloko wana ayeba eloko bakangeli ye te tozosenga epai ya mama oyo ya biso oyo eza ministre ya justice atombola misu na ye itepesi viva pouvoir ya Fati Beton toza wana mpona kobangisa bakulu na cravate eza boye te toza wana mpona kobangisa bakulu na teni ya la polisi ko itepesi viva soki yo oza polise okei kokota na mosala ya la polisi ozalaki nkulu na bisika na eza na ndolo eza boye te po tuna kuluna mosusu John Lumbi azawa kuluna mosusu yango nde tozalaki na ye John Lumbi kuluna teni kuluna oyo moyibi ya cravate tozalaki na ye na kombo ya Denis makambo azawa Denis
makambo nde bisakolisa na ye betalisa singai nazali yo doni makambo olengi pati beto teba na yo makambo toza nango eza boye tolobi boye oyo eza mboka ya bakongole kotikala kaka ya bako muswahili muluba mukonde esengeli toli po papa na biso aza moko ko mama na biso aza moko ko gera wa biso nyonso totie pakozo kongo aza Fatibe Fati mopepe yango wana soki moto amoni bakombata amoni bapo idepesi bato moto bayebaka te signification ya idepesi eza boye eza parti ya peple mpo na peple idepesi liwa oyo peple lobi nde bokonzi ba idepesi basalaka eza boye te okomemba bakombata ya idepesi na distraction te bakombata ya idepesi ndenge eza boye toza wana mpo na kobatela kongo na biso moko kongo oyo papa Tshisekedi asala mosala mpo na kongo bobetela nanu 520 giga maboko idepesi viva bandiladi oyo biso nyonso tokozala na base na biso na idepesi tokozala wana mpo nani eza mokolo oyo idepesi azwaka pouvoir mokolo oyo idepesi ayebisaka Fati betelo ngolo sinatiri na loande moto ayebisaka Fati betelo ngolo sinatiri eza 520 jours na kombo etamarikaka bu bobetele mpe aka 47 oyo tozobenga na kombo ya mwanabute okeseka bu oyo ngai nabengaka la bouche volcanique attaque sans recul soki abimisi mbuma moko bato balelaka te basalaka nini idepesi viva biso sikoyo awa na panga bi tozosala évangile selo ide évangile ya idepesi tozopesa verset Fatibe tozopesa chapitre Jean-Marc Akabu topesi mpo moko ezoloba okiseka bu tokopesa référence na Jean Nicolas cadre na biso ya idepesi yo koya kokota makambo na biso ya idepesi te eza makambo na biso bana mutu moko eza boye te ntango papa Tshisekedi akufa atikela Jean-Marc aparti na maboko na ye un secrétaire général historique mutu akonzi parti oyo babundaki 35 ans ye mpe ye kobunda 200 akwatisi parti wana na pouvoir idepesi viva Jean-Marc Kabund abundi bazalaki eloko moko banikola Kazadi baokise Kabuya biso nyonso esika moko lelo toza na pouvoir biso toposede na manipulation ya makambo ya mabe ata mokolo moko makambo na biso pouvoir na biso eza mpona kolandela place tomoni kuluna tokobimisa yande place tomoni faser azosala makambo ya mabe tokobimisa yande ata soki tomoni polisi ameli bombe biso moko tokokanga ye tokende kotika na restaurant militaire eza boye te toza kutu na posa kozala na bapolisi bazomela bombe te idepesi viva po soki polisi ameli bombe akobeta bakazi ya kilimodele apres kobeta naye bakazi ya kilimodele bisika na eza na ndolo batuna General Zadida batuna mwana mwasi azalaki lesbienne nzambe mpe toyebisi bati beto mathieu pete moko akangamaki na kadre ya kozala major lelo oyo adimi na ye nani colonel ndenge aza wanaki lesbienne na ye na prison abu na prison ozala mwana mwasi lesbienne okosala kaka misala ndenge bana basi basala o naza mwana mobali naza pete yo kozongaka mwana mobali na normali idepesi viva kongo ya Fati eza lisu kongo ya baintouchable te bandeko na biso boyoka biso bien
po bato mosusu bayebaka ndenge idps etambolaka te bayini na bango idps pamba idps oyo neti ndenge totelemi place oyo idps viva bato bayebi te bakoloba teke idps ayi kosala nini awa toza epai na biso na lupango oyo ya ndeko na biso congolais idps viva soki okoya na lupango ya ndeko na biso congolais okoya po obotola tokokanga yo nde ozala burgmestre ozala jantilingo bila ozala nani soki otamboli na mabe abu bisika na biso awa na biro na biso ya idps oyo koya soki ye woye olekisi mikanda olobi kete idps azokoka kozala wo te ou bien peuple congolais azokoka kozala wo te wana opesi biso moko tokozala nini botika distraction bolanda timoyibi lokuta ya basango te banda élection ya 2006 basango balobaka toza na vérité de zina bapesa yango idps viva tokana élection ya 2011 basango balobi toza na vérité de zina bapesa yango tokana élection ya 2018 basango bapesa balobaka te toza na vérité yango wana nde bomoni balobi te balobi bamonaki deni kadima na bato moko boye bazopesa bango corruption bokende kotika baimage wana na justice idps viva eloko mosusu na koyebisa baparent na biso bacongolais constitution na biso epesa makoki ke mwana ya Congo atango fele eza boye te eske ntango basala constitution wana pati bato ezalaki président article 43 wana basalango faci aye nde koya mpo na motema malamu na ye elobi te bandeko na nga bakosufrir te esengeli bana batanga ofele bana batanga ofele kardinal ayeki motema mabe lokola na mwana nyonso atangaka na ekole ya katholike kardinal azwaka $10 na mwana nyonso idps viva ngai naza na bapreve soki eyebani na shole ata mbongo kende bisa tokosamba na yande avant samba koyebisa biso bepule nini azobundisaka teance avant tofongola plainte ngai nayebi ke kardinal nyonso azwaka $10 na mwana nyonso atangaka na ekole ya katholike soki yo mbongo soki yo solo boyi kende ofunda ngai na jus condition eza boye po tokende na justice yo koyebisa biso ozobundisaka te enseignement mpo nani idps viva sikopona baparent na biso bana bazotanga bien te ndenge ozoloba wana yo papa oyo eza na makila ya Kongo osali nini bana kotelemela bato oyo bazoboya bana batango fele tokende kosambela na eglise na bango te ozala ebele yo parent ozoloba o pati azokoka te eza parent ya libo idps viva pati beto makambo nyonso olobaka ezokoka na ngonde yango wana bomonaki journaliste oyo azotuna ye libanda ya mboka journaliste wana azoloba boye pati beto omoni ndenge nini mpo na bandeko oyo bazoboya makambo nyonso ozosala na Congo ayebisaki journaliste wana eza lokola oye kotuna omoni liyo afandi na zamba aza na nzala ozotuna ye lelo koliani elingi koloba motu nyonso akosakana na pouvoir ya pati beto tokolia yande idps oyo bapapa ebele bakufa batika basi na bango na bana eza boye te lelo ezali komona baparti politike mosusu eye kokota na Congo awa ekomi koloba mpe bilobaloba idps atangisi bino ndenge akosala marshe idps atangisi bino ndenge akosala mitingi idps ebundi bosa
le parti politique lelo oyo ata kolobi oza na kindoki outi na Sénégal outi na Zambie outi na Cameroun oye na Congo nationalité ya papa na yo toyebi yango te UDPS viva nalobi naloba te nalobi boye lelo oyo moto esololaka na Martin Madidi folo ayebisa ye atindele biso foto ya papa na ata na Facebook anda UDPS viva eske soki motu nyonso ata botami na poto ozalaka na papa na yo eza boye te eske soki botami na poto eza koloba teke ozanga papa oza na papa na yo yo lelo oyo tindele biso kaka foto omoni Kabila abanda koprofite boye eza na foto moko papa ya Kabila abanda kofanda na musée Laurent Désiré Kabila UDPS viva mo foto wana mpe Kabila ezalaki wana Kabila abanda kolema papa na ngai yo kutu azalaki ka mwa trace ya koyibela siko yo Martin Fayulu yo Moïse Katumbi lelo oyo tindele biso foto ya papa na ye na Facebook anda botika kodistraire peuple congolais bobanda kosala makelele ya élection na 2023 ezala ya rouge ezala ya noir ezala ya jaune ezala ya pembe Fati Beton présente yango wana biso bana mponga bi topesi kombo ya Fati Mupe eske mopepe ezalaka na couleur soki okangi mopepe président apesi yo mutuka na ye na babafle oyo soki okangi kaka mopepe foto ozi mutuka na babafle oke nango ande soki okei nango mpe eza na elongo ya Fati Beton ande na Kongo oyo mpe na makambo ya lokuta abu soki omesana koyiba mapango ya bato abu soki omesana kobotola mapango ya bato abu ozi mwasi ya mutu okomisi ye mwasi na yo ale ozokende mpe ozokende kokangisa mpe na mokolo mwasi wana bandeko na ngai soki ozokoka makambo te kende ata na butu kende osenga Fati pardon UDPS viva yangata awa na mponga aja président beno aza koyamba yo ande soki osengi pardon tokokomisa bapardon epa ya Fati be po aza président oyo toyebi kombo ya papa na ye na mama na eza boye te toyebi mpe epai na bango eza likambo ya kozala de père et de mère yango wana nakananga UDPS viva nakananga ntango tozoloba oyo deja identification ya peuple congolais ebandaka te esali nini identification ebandi po te eba bacongolais tozako recensement ekozala wana po te ebeke biso nyonso na Congo tozako mpo na Congo oyo bachinois bakotaka butu na kati ya bacontener ande babalia mpe bakotaka awa na bavelo na bango ya bakasande maye tobenga na bango eza tokolinga te yeba yo oza chinois outi na ville nini na territoire nini yo malien outi wa limiti na yo teka na yo kafe na yo ande totali mpe nigérien yo outi na nigéria olia mpo na kosala ni oyo na ye mpo na koteka bapesa bamoto mpe kana bapesa bamoto ande eza na bato mosusu bapesa ye mission ya koteka essence na station Total mpo na Afrique mobimba yiba mbongo alia mbongo wana bapengani ye eto Samuel ayokele mawa apesi hotel moko agere yango mutu wana keti na hotel ale mbongo lelo efati aye alobi eloko ya liboso na kamaka UDPS viva eloko ezomonisa biso makambo ebele oyo eza kaka mpo na motema malamu ya Fati Beton Fati aye na Kongo awa eto Samuel alingaka akangisa Martin Fayulu mpo na mbongo na ye eliaka ya hotel Fati alobi banyongo nyonso nafuteli yango ande nazongisela hotel yango ande Moïse Katumbi efandi na Belgique ye moko na nationalité ya Belge oyo nakende Italie oyo nakende boye Fati ayokelema soki natiki nde
loko libanda bakola ye mbongo nyonso malamu zonga ata na Congo ofanda mpona motema malamu ya faci oyo ofandi na Congo okomi mpe kofongola mbanga na yo poloko mpona faci yidapesi viva bobetela nanu mwana ya mama Marta na papesilikulu mamabo faci oyo makambo azosala ngai nabengaka ye aleki Salomo na mayele yidapesi viva Salomo ata na ye ayebisaka Nzambe boye Nzambe pesa ngai bwanya na mayele nakonza bato nyonso eza boye na pouvoir ya faci alobaka nini Nzambe eza kiti yango oyo yo moko konza keke makambo nyonso ezosalema na Congo moto azosala yango ata Nzambe ye mo yango wana nde bomonaki Nzambe ayebisaki faci kendela na Israel po okutana na yaya na yo Jésus-Christ barke akufa okende kovisa ata na lita na ye yango wana bomonaki faci auti Israel tokomi kobenga ye faci d'Israel judepes viva faci de Nazareth yango wana tozoloba boye omata wokita pouvoir eza fatibe omata wokita pouvoir eza peuple congolais ande faci aza awa ti mokolo Jésus-Christ akozo pouvoir eza ya peuple congolais ti mokolo Jésus-Christ akozonga faci seka tiki pouvoir akotikela yango na maboko ya mokongo eza boye te po mokongo aza na ye ko faci akotika pouvoir eza na maboko ya ndeko na biso moto abandonde eza boye te mpona likambo etali Sénégalais likambo etali Camerounais abu barwande bakonza biso wande institution nyonso ya mboka kaka barwande na barwande totali moto netu koluna oyo Anteni John Numbi oyo akimaki wana toye kotala moto mosusu lokola Caleb Mutonzi oyo azalaki mpe koluna cravate toye kotala Moyibi en cravate lokola Vital Kamerhe toye kotala Fazer en cravate lokola Denis Makambo bisika na bango eza na kashe soki olingi ovivre omata na sorte de moto ofaci beto tambola mala o ngai burugumestre eske yo nde burugumestre oleki ba burugumestre eza kongo mobimba yo ngai burugumestre oza burugumestre ya liboso te liboso na yo ezalaki mpe na baburugumestre mosusu eza boye te yo burugumestre yo chef de quartier yo chauffeur ya mutuko omemi bato na mutuko oza intimide bango yebake yo nde chauffeur ya liboso te yidepesi viva o ngai naza receveur ointimide bacria oza receveur ya liboso te yebake bareceveur mosusu balezaka wana nde receveur toso bacria ointimide bango te poza receveur ya liboso te o ngai burugumestre ngai chef de quartier abu oyibi mbongo ya bato oye corruption kolobi boye faci beto azotravaille na majorité moko ekozala wana ti mokolo Jésus-Christ akozonga yidepesi viva oyebi majorité wana faci beto akotravaille na majorité populaire tozalaki awa na coalition ya FCC kachakufa te toye kozala awa na majorité ya union sacré eske bango nyonso kuna baza basantu soki oza na union sacré oyibi tokokanga yo ande soki oza na union sacré olingi wayiba eloko ya mutu olingi wakanga eloko ya mutu tokokanga yo ande ozala capitaine ozala major ozala colonel kozala général petaki général yo nde moto ya liboso ozaka yango te yidepesi viva eza mpena bagénéral mosusu balekaka na mboka oyo osala na bango mosala ndenge moko te
soki yo okomi colonel kozanga colonel ya liboso te bacolonel mosusu basala mosala ya malamu koleka yo bazali eza boye te touti kolobawa kanyama aboni bakongole ke opération liko lelo kasongo na ta na ye aboni bango idapasiliba amemi bango na mosala bakei na centre de formation kanyama kasesie oyo tozobenga le rond Désiré Kabila na dida ya Fatibe soki oye na Congo omemi tribalisme na Congo okosukela na nzela motema mabe bozwi na Congo euti wapi motema mabe na Congo euti wapi bandeko na ngai tozonga nano ta na ta ya Patrice Emery Lumumba bitumba nyonso ndeko na biso Patrice Emery Lumumba abunda kokende fele bitumba nyonso oyo papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba bunda eske kokende fele bitumba oyo bunda oyo Congolais yoka Congolais oyo akenda marche Congolais oyo akenda meeting bitumba nyonso obunda wana eske kokende fele bandeko na ngai mutu nyonso aliaka oyo ekoki na mongongo na ye mutu nyonso aliaka oyo ya motoki na ye biso bakongole lelo tozosepela na pouvoir ya Fati Beto po aza motoki ya biso eza boye te bandeko loba nazoyoka bato mosusu bazoloba bandeko na biso bazokufa na este eske lelo soki tobengi Adolphe Muzitu pese biso bilan ntango yo ozalaki premier ministre bandeko na biso bakufa na este kombe akopesa biso yango tobengi Martin Fayulu yo ozalaka député kobanda 2011 pese biso bilan ya bakongole bakufa na este akopesa biso yango tobengi oyo sandene oyo babombeli poste ya kozala chef coutumier na Zambie Moïse Katumbi yidepasi biba toyebisi ye boye yo Moïse Katumbi ntango ozalaka gouverneur pesa biso bila ya bandeko na biso na Katanga oyo bakufa ntango ozalaka gouverneur akopesa yango sikoyo lelo bomoni Fati Beto maboko pembe Fati aboma te Fati asala te azosala azobunda po titupesila ozoya kofongola mbanga bandeko na biso bazokufa na ye soki ozoloba biloko wana oza libo ndenge chauffeur eza boye akomi kointimide bakiya eske ye nde chauffeur ya liboso bachauffeur mosusu baleka na piti wana bazali oyo ngai naza colonel pouvoir ya Fati tokoyi baintouchable pouvoir ya Fati tolingi biso tozala eloko moko ozala motetela mongo moluba moswahili mokongo biso nyonso toza eloko mo idepesi viva mutu mpe akobangisa moninga aza biso tolobi boye nauti kolobawa ozala burkumestre na komini oza wana yo nde burkumestre ya liboso te ntango biso idepesi Jean-Marc alobaka boye idepesi okozala na pouvoir ti mokolo Jésus-Christ akozonga alobi normal eza maloba moko na kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaka Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaka boye mokolo oyo idepesi okozala na pouvoir bino baeuropéen bokomona le Congo na fenêtre alobaka mokolo idepesi okozala na pouvoir baparti politique nyonso ekoku alobaka mokolo idepesi okozala na pouvoir likambo ya opposition abu lelo oyo Jean-Marc Kabund alobi idepesa kozala na pouvoir ti mokolo Jésus-Christ akozonga ye ozolala ndoto ya bapongi pouvoir ya Fati asali manda na ye atikeli 520 shuka yidepesi bima seki oboyi
soki oboyi osombi kaka janvier na zikita eza 50 francs ya pa biso na mponga bi tozoteka mibale 50 mpo okozala makila makasi omeli ata moko na moyo moni okufite na butu mpo okobakisa mpe mosusu bite mpe siviva soki mpe Jean-Marc asali toza na kaka 47 na bouche volcanique ata rekingelisa soki mpe asali manda na ye akotikelanga te manda mosusu ande soki ye oboyi oyo biso tozoloba tolobi na mponga bi bajafel eza kaka mibale 50 oye epai ya président de l'okopesa mpe na mai ya ofe me tokolinga omelela awa te okokende komelela yango epai na yo bandeko na ngai nazobisa bino boye bitumba ya faci beto euti awa te bitumba ya peuple congolais bazobundisa yango mosika bato mosusu bango bazomona président azovoyage nayoki motu moko soki aza liboma soki amelaki bombe azoloba bavoyage ya président de la république ekomi 170 ata soki ekomi 2010 eza na mbongo na yo idebesiviva yango wana bozomona azokende kobunda kaka mpona intere ya biso moko makambo ya mada oyo muzitu alobaka tokokreye insécurité soki boza motema malamu tokosala marche mpona contre adolf muzitu mpona nini lelo ti lelo bandeko na biso zokufuna tozoloba botika distraction tongama kende posokende na élection idepasi mima nalobinotaloloba te ntango bato baza na kati ya distraction wana tenikadi babandaka mosala te asali nini yende mutu azoorganize élection ya bagouverneur na bavice gouverneur tenikadima aza deja wana ntango makambo nyonso esalamaka na 2006 tomonaka mutu atelemela président ya seni ata wana malumalu te tokomi na 2011 mutu atelemela ngo emulunda aza te tokomi na 2018 mutu atelemela nanga aza te yango wana tolobi boye lokola bomesana kobangaka élection biso tolobi boye élection tokokende nango na mashini oyo ekozala na kongo ya tunaba eske lezana basi na yo po kokongola mbanga na yo boele belesi élection biso tozokende na élection towitu kosala élection tosalaka élection na 2011 2006 na militaire tosala élection na 2017 na machine à voter soki totuni ekombo ya machine à voter wana oyebi yango te yango wana mpo na élection ya confirmation 2023 machine tokende yango na élection ekozala na kombo ya tunaba mon président Tibet n'appelle le futur bourgmestre comme Dieu se bat que ce soit ma bourgmestre. J'ai vu ça bourgmestre dans le bassin de Katao. Il a fait Chimilma. Tolobi boye totambola ndenge makambo esengeli kotambola. Yoka ezala de quartier ezala bourgmestre ezala gouverneur ezala ministre ozala nani soki olie mbongo ya baétranger yeba mpe ete justice ya Faci Beto justice ya peuple congolais ekokanga yo ande idepesa cette fois tozoloba boye Congo eza ya bakongolais ekotikela mpe ya bakongolais ande